téléspectateurs amoureux de la RTL2 développement. Aujourd'hui, la découverte dans Samedi Relax vous amène sur la rue de Matadi, précisément à Pizza-Pichon. À Pizza-Pichon, comme si vous allez vers Roubaix. La découverte aujourd'hui vous amène dans les cosmétiques. Merci Nono, merci à toi Nancy de me passer l'antenne. Suivez-moi, chers téléspectateurs. Ouais, mamie. Parti. Oui, chers téléspectateurs, la surprise est là. Elle était une surprise au début, mais maintenant là, comme d'habitude, comme d'accoutumé, comme nous voulons toujours vous faire du bien, vous faire plaisir, vous faire découvrir certaines choses que vous ne connaissez pas. Donc à Lelo, déjà samedi, et dans le Baming était surprise dans les Awana, on s'est présenté, et puis de de quoi il s'agit. Bonjour madame. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Les deux samedi, parce que samedi les jours où vous allez relax, vous allez bien. Et puis les deux awa, il va la la cosmétique. Pour ça, pour deux amis. Donc pour ça, vraiment dans leur peau. Donc le naïe. Donc le baming était parce que mingi bino le boye. Ngana yebi mingi nebi kamu kie. Il y a une chose sur la et vous maintenant pour se présenter pour Mounani et au Sakanini et puis quoi les autres ça là. Merci comme on a maman Ndombele Bongo qui me bonne santé. Ndombele ya comme mbani. Et la super ami va bien comme maman Ndombele. Oh ya valorisanga ndio ngolo oh la taka kombasi. Yango bien ya maman Ndombele parce que c'est bien ya maman. Naza responsable de la Fondation Maman Ndombele Bongo avec clinique d'esthétique Jésus est bon. Quand on commence ici, je me tombe. Les entreprises à place. Ça, la produits cosmétiques. Nous avons la cosmétologie. Nous avons la transformation des produits locaux. Production et vente. Je vais dire par là, nous avons la cosmétologie. Nous avons la pharmacie ventrale. Quand je dis pharmacie ventrale, nous avons la cuisine. Nous avons la gastronomie diététique. Ça n'a produit tout ça là non seulement pour la locoso les alibanda mais na kati ezalaka pe foluka ndenge okoki konourrir pe kati po influence pe libanda oleke moto atia tio toza vraiment na 100% bio tosala biloko oyo eza naturel ezala kolia ezala il y a chercheurs sur le plan médicinal, nous avons transformé très fort. Thérapie, comment sa transformation, il y a comme des Joseph, Gaza et un peu partout. Ok, une femme a plusieurs casquettes, mais derrière une grande femme, il y a toujours un homme qui est là pour booster. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour madame. Oui papa, présentez-vous, parce que nous sommes ceux qui Ranganani et puis tout ça. Kombo nangai c'est Ndombele Nafilu Jean-Claude. Naza ingénieur architecte. Et puis naza chef d'entreprise de PIDEF Business. C'est une entreprise de construction. Entre autres, naza préfet na école ya Bisomoko. Ensemble ndenge mama lobaki aza fondatrice toza couple fondateur ya Fondation Maman Ndombele. Na kati ya fondation toza na ba makambo ebele tosalaka. Côté transformation, côté ba makambo etali ba érosion, côté makambo etali ba produits cosmétiques, même pharmacie ventrale, donc toza presque partout. Ngai musala nanga mingi ezali côté construction et puis en dehors il y a préfet naza professeur ya technologie des industriels de ba cours nyonso eza na domaine technique de ngai naza
professeur nazokotangisaka solo maman eza boki na kati ya mboka na biso nayebi te soki ozotambola ozomona bana basi nyonso balingi bazala pembe bana basi nyonso azomona te soki aza pembe te donc aza na temps te sikoyo mais baconséquence nango ezomonana po komona lelo aza pembe azotakata 2 semaines après 1 mois omona bakache ebeti elimo nayebi te sikoyo apport nao nini eza par rapport ya likambo wana bamafuta oyo esalelaka. Merci madame Patricia pour nous nga moko naza victime nazala victime ya ba produit nakosala nini publicité mabe mpona bato te me nakoloba ya dépigmentation ya peau soki nakoki koloba ngo na sens wana omoni kozala pembe elakisi te oza kitoko kozala mwindu mpe elakisi te ke oza mabe soki otali na kati ya milie zwa bato ya pembe ozwi motu moko aza na mwindu mais mwindu noni eza naturel otia na milie na bango omonake soki osali makillage moto adominaka eza motu wana po aza na peau naturel alors ngai soki nakomaki na niveau meme kosala mafuta ezalaki nini na nga te souhait na nga te kosala mafuta nateka je suis dans le domaine je suis du domaine et dazo evre na kati ya domaine wana eza en dehors ya barecherche nanga baklasse oyo mpe nasali mpe ti lelo nazo continue kopousse barecherche na ngai mais nga moko nano ntango poso ebebi ntango nazalaka pembe makasi nanomona sans pembe wana nakozala kitoko te mais suka pembe wana edesevaka nga et vous savez ce qui s'est passé kala ntango pembe ye ekomi mikolo moko mpo ozo changer coloration ya mpona yo ekomi na mikolo moko pigmentation wana toza na 3 couche pigmentation oyo soki esili okoti na couche ya mibale yo ozomaka oza pembe mais yebaka kofinir na nkota ya misato to nkota ya misato ekozala difficile mpo récupérer yango alors nga nakoma na phase wana kiposo ezosimba lisu te nasali bakache nasali bapate de canard ozomonaki age ezalaki nano mais awa déjà sebenganaki nazalaki na baridi awa nazalaki na bapluie awa nabandaka baproduit éclaircissante nabandaka na age ya 10 ans baya na wana osombelanga j'arrive 3% 3 étoiles imaginez-vous mwana 10 ans eza na bamikoni bamama ebele eloko na oloba ti lelo nakutanaka na badini wana mingi azotia mwana tioko ya babele c'est bien nayebaka lobi nango yo kozala te kozala ye moko devant réalité oyo akokutana na 10 ans na bandi na baproduit wana na j'arrive ntango nakomi na 15 ans nayoki gu ya pembe wana na bandi okoti eloko moko ti nakomi na niveau basolution ya bamélange ti niveau basérum sukasuka eya kobeta mais na ntango ebeti nga nga moko nanosaka bacamouflage okosala camouflage toza na maquillage naza esthéticien na otoloba toza na maquillage misu tosala ntango toza na bakache ndeni eyebana te kaza bakache nazalaki so na voyage na koya na bapoudre bien epuis na bameteka bapoudre wana eteka $50 c'est moins cher $25 alors cela fait que obombi mais ntango olalaka yo moko te naza marie nalalaka na motu wana nde amonaka buchafu na nga nyonso ti nalalaka mais ntango kolamuka mama natasha omona te po nazalaka so nalamuki kaka deke naobima na chambre nakotila salle de bain tobona yango toleri peinture nasali toleri peinture ko mpe bapoudre ezalaki ya bien ntango obima moto azoyeba te olosanga mama gloire la beauté etombela jamais ya nalela ya na nga cousine na ngai tokokana mpe bilongi makasi nalela ye na maquillage esalanga mpasi makasi me bato okanisaki kaka nalingaka beauté mingi or conséquence ya eloko oyo lelo ba jeune fille bazomona ke malamu natya mpo na ngala na poso mundu mpe okoprie na yo ezaka kosala mafuta ya bien koluka nde eloko nini oyo ya bien alors naye kotala na kosala ndenge na banda koluka basolution en dehors ya nga moko donc je me suis pas fait confiance moi-même na bandi koluka basolution mais na basolution wana ça n'a rien donc ezaka sans succès moko mosusu tunake place moko bato bazalaki ebele ti lebiso okuta bato ebele nasali semblant comme si naza na domaine wana te na bino naza na besoin bakache oyo naza na besoin elongo
non, problème c'était que j'ai payé comme tout le monde. Pour expliquer le mélange. Avant ça, le mélange, j'aimerais voir et là, on a zozo. Dans la difficulté, madame, j'aime pas consommer quelque chose que n'a évité. Et à côté colia, et à côté et à poisson. Même dans les médicaments modernes, si je suis dans tant de notices, dans la confiance, quel que soit le alors, je vais voir et je vais vous ça. Babibi, c'est pas babibi, c'est national. Babibi, c'est pas national. Tu as 5 produits. Dans les 5 produits, on a bien sûr ça, nous essence, ils ont appelé essence. Il y a des fruits, nous sommes à hydroquinone 2%, nous sommes 3%, nous sommes à 4%, nous sommes 0,2%. Nous sommes à sérum. Nous avons bien sûr madame, est-ce que yo oza domaine nous sommes esthéticiens. Natuni papa na musu soma za dermatologue. Na esi wa ngoli misa mutaka kiwa. Parce que nga andora ba kotanga na ngali banda ya ba formation na ngali banda mboka. Nga na ze chantua INPP. Na tangi na INPP. La formation na ngali na sala INPP même esthétique na sala INPP. Na esi mama ko pesa bien au temps. Oh le baby singa ya ngoso mo pesa nga pour m'aider ou pour me détruire. Na esi bango na c'est la je le sais. Maki na esi bango kabuti la mutanga. Na kindaki na. Tant on a que des jours après. Ba eti sur la photo, photo za un système de photographe ba kana ba photo pour les autres sur la. Le gars na fa maka, je suis fois de fan de tout faire maka. Le fan ba eti so album enveloppe ba photo. Donc ça qui ngai papa ninga na ye poto za pe ba voisin na moi si na ye na petite sœur ya moi si ba to fandi papa tel ba photo bi ma blo ko bi ma mukolo na nga na ko mukolo aisko petite tu vois s'il fait la ga au moins que ma blo ko mukolo na s'il fait très bien effectivement ma blo o bi mukolo ya na comprendre moko que ata tolérer peinture et comment péter et simba souté ya esala na passe mobali tolingani na ye alinganga ye ake déjà ya 6 classe ya ke université na passé 3e des humanités mon petit à quartier bon so to kutana na nzela eke ayebi ngate engisa ndeni ona no binga ya Jean utema zaka velu barbe non non bien il y a jamais eh yo ngali mbala mukolo mais lelo mbala nazo isanga na ko mukolo na ya na kota na lela na tiki bango libanda na ke ko sam ya yo mtoto cha choko eza na mabete sele la tano me ba mukolo moko réponse na fanda na bonde le wana sikona ba se lo tele comme ça sala de pata ndi nzambi yo ke la mama so yo kelinga ma ozo mselinga pona ngata makozala mwindu nzambe na nina za kabongo bo na ko pa réalité na be muto mwindu ya mwindu tena saka na chocolat oh mutu musuku tu azo bebi sa poka poka comme na teneti est-ce que on a quelque comme métissage pona ni po bato ngaka tsana za métis ya ke na sali prière wana esili tellement na nopona no saka repentance na olela. Ce qu'on a la dimension na komi mon bala comme le balanga bo oyebi mon bala to comme bibisa déjà nini c'est que attends ensemble to abato ye baka moi liso comme bibisa déjà moi libanda moi deuxième regard ya on tali na mafuta na biso to comme clinique d'esthétique Jésus ebo to makwanti donc parce que ce qui nini elonge baby ce calendrier baby esili ye baka mbongo wana be okabolongo libanda na moto so pe akomo kende libanda yebaka famille pe kune komi détruit yango to baki to makwanti la kisi épanouissement communautaire épanouissement d'un contrée épanouissement d'un pays yango na to benga to makwanti to walobi bongo na bondeli na vipo na sakolela na lala mais si on a battu dans l'autre temps, ils allaient dégainer na éviter. Na eko sutuka, mais na yoka on est pas ici, na oka ki. Parce que ça me yose au milieu quoi.
Mais aux autres du domaine, est-ce que vous savez quelque chose que vous avez lire? Après ce que tu as appris, pas bien surtout dans la commune, mais tu as dit que c'était un gamme. Madame n'a pas cahier na bando koma. Na tsana ba cahier belé ba cartonné. Les gens qui formé no elinga na bani okoma. Na komi biloko nyoso elinga na moto. Oh, ils ont même biloko na utiliser pour na kolia. OK. Ah, bien que nazolia fona utiliser pe na libanda, ezaki très important. Na komi na tongo nango na mati de fou. Na kena biloko moko na bano sa. Na zongi na ndako. Na batala tshaba me ba na sa ba produit na ngana ye tango ya kutina lisabi eh mama kumukanga oh soni okomina oyo azo bosana eloko moko abenda nga lobi ezaki bombe oyo ezaki missile po na nga mais moyena silike zeta mona pas ça ina raison na yo oh yete mutatika nga ye nga monde mutra milukela nga na bano sala na seba produit wana na miki na no meka atala nga tana miki loko liboso na mona ki ba pli na zai na comment fou. OK. Or à un certain âge à ton parole produit to perdre la cellule. Dans ton zo perdre la cellule na biloko kaka ya kolia o nzamba ti o mona mabele o nzamba ti ka biso nyonso. Faut dire loko oyo ke réparer ba cellule oyo ezo kufa parce que toza na phase ya kobota. Toza na phase oyo ya descente phase oyo to suka ka tokenda. À partir de 30 ans, on a sur la même physionomie aux acquis dans le alors pour garder, pour retarder vieillesse, il y a organisme soit il y a pour nayo et ça faut utiliser et l'oko oyo et ça la molécule et ça là que et l'oko est au kufana et son biso to ça que rare et quand on faut te siminga toke na mususu open na mona siminga na bakisa na batako bakisa suka comme situation na zaki. C'est par là que j'ai commencé et na bani au sana sema mafuta wana na moni nini wana et tango e bano fungwama mungu msu na fani na moni ga aw bon na sala ga na comme na zaka na sema sala massage ya kufungula ba pli ya kufungula ba ya ko effacer ba rire voilà mais bien que massage wana bano simba te mungu msusu nazo pakola ga mafuta na ngawa na moni eloko moni te kai te meto lo pli ya awa pe efungwana bato wa sanga mboglo ko mwindu ah pembe no zaka bien nesi wangona zaka mutapembe te ngabona bani ko informer ba na zaka mutapembe te omoni pembe wana banda 10 ans na iba dans le londe na ozonga na poso na ngai miso wa sanga ote poso mo nini mafuta mo pembe sa ko bien mozo bima babe na ese bo banzi na iba zaka mwindu mais moi bazala na bango bien na préféré na ko tout monde le la ndinga mais na garder identité na parce que on déjà couleur na ngai 2 semaines après na monika le même batouana on se oh mais moi je vais foutre mais comment ça le chocolat est bien et là vous voyez que ils ont sauté oh et diminuer et le venu bani ko rajeuni et j'ai vite compris que mon mari avait raison oyebi bandeko to chaka choko et rajeuni sakapote Choco au début, on peut faire une impression de bien. Mais après quelques temps, il faut faire vieillir rapidement. Il y a un mouton et l'on a sur le mouton à chaque choco et bien et comme on a un système, on bâtit ça, on bâtit ça, on donne mais on a esclavagiste de mon corps. Si mon collègue va décevoir. Par erreur, personne qui supporter pour remédier dans une situation en athée. Pour y avoir comme ndenge batiso bakoma otali gabi ozotala nga pwani ata otali na oyeto aka otanga pwani na ezaka mbongo na des salake des semaines tant bato bakoma loba biloko wana esilaki na mais dis-moi ba noir ekomaki ko diminuer na nga moko pe nakomaki ko diminuer sikoyo maquillage toleri peinture autant ozo bloquer ba port moi je dois pas cacher ça souvent la tendance à bloquer le port nazaki au chef fixateur on est au channel fixateur il y a avant pour bloquer ba port tellement musa na après na ça les ba mouvement mine ata na toki motoki et bimaté on a bloqué non la che après na che poudre fluide auto bien la fondation il y a bien il y a bien il y a na che
so osomi poudre wana moins cher osoma 30 dollars natie poudre wana natie camouflage natie faux de teint mosusu apres ekotia poudre de teint donc 4 poudres na journée moko tous les jours alors ntango ozotia yango ozobloke baport salesa ntango ozobloke baport yebaka ke poso ekoséché ntango poso eséché ekomi exposé na maladie nyonso alors conséquence ya biloko wana oyo bana na biso mtito demeta bana mikie balingi tioko makasi na komela na batonga c'est pas mauvais mais yebaka la beauté ezalaka synthétique te artificielle te moko ozalaka te naturel. Après 2 semaines bato banolo bananga mabe bakomoyepana mama basalela ngai nalingi nabeba na ngai te na moto aza na problème te esalelanga ekoma biso moto abisalelanga nasaleli ye na pesi moko biso nafandika bonata bagarçon moko ekolukama etomba mpe kaka mobali nanga na moninga na ye bazalaki na ntongo sikoyo garçon azali babuto moko efimba oyo esakelo neti zolo ntango yabe toluka mama gloire bato mama gloire o batali bango mibale mpe bazalaka bayimoese babi aza ya ndako batikaka libana bakata ye na koseka ntango bakoti ntango garçon akoti tosololi ne natuo batindi ngai epana bipana ngai banayambi epeka bie tobondeli natudi ya bano explike po babuton nakeba dermatologue mais solution ezalaka te me bayebisina na ye epana parmi bato nazokabelaka mafuta mutu mosusu moko naokabela mpe mutu mosusu mutu azali na babuto aitize babuto esili me ngai nasalaki mpona bakashe na ngai nazwi ata masolo na nga nabi mpe kaka fo intérêt soki apesa ekobanga te nazwi mpe napesi ye mafuta natindiaki esomaka lecoque à l'époque nayesi esomaka savo lecoque oyo ya jaune mpo lecoque akala ezalaki banosala ezalaka très bien mpenza mpona po banokota mafuta mbila oyo ya bien lelo naboyi te mais qualité wana na lelo tozala su même qualité te bavertu ezali na mafuta mbila te na nini na lecoque ntango asalaka recherche nango yango na préféraka kopesa motu lecoque epuis onosimba bien na mafuta napesi ye nayesi ekende nabakiseli ye quelques produits napesi ye kaka oyo ngambo nasalaka napesi na bikende natuni est ce que osala baexamen biologique alakisi nga mpe po na insistaka plus kote mpona azalaki na nini nayabi nasala mais nazwaka nini te donc comme ezalaki ya kovimbavimba ayesi ekende d'après 2 semaines yaka 2 semaines oyo nazwaki yango kapa bato batunanga nakalikilanga 2 semaines oyo esanga salelanga de nga mpe nayebise moto liboso na ntina ya 2 semaines ezala garçon napesi ye akei ntango akei 2 semaines après po ntango abimi bango mibale batali babi wana suni opesi ye biloko na abi yo komokanga okomemanga moko mosusu babimi bakei ake na ye 2 semaines après ntango azongi ayekuta mpe bango mpe bazalaki nga mpe nazalaki na kati ya ndako je me prete mpona bino akuti bango bato nyonso nini babi mama gloire papa oyebanga te ase présente bayiseka kende ana ndako bango mo batikali bango mibale batalani bango nyonsika babi oyo nga nabala nganga oyo nabala mu garçon azali neti zombi ako naye so madame 2 personnes ntango akomi après 2 semaines ntango aye akoti naotuni naoyebu te abi ngai nde motu oswaniaka nazalaka boyeboye nakanga bafoto te motu nyonso oyo ayebi epananga nga nazala ntina te nazwa baimage na mpona ana posa kosala publicité ya alors nazala na foto na ye te ntango ayebisi nga merci nzambe asali mpona eseke ye mpe bondela po biloko mosusu osomona moko aboye nzoka ezaka yango eloko moko mpe manipule na terrain nde azwi naye sete akomi boye comme ça oyo okosala suite otikaka na mafuta atika na mafuta atilelo situation na ye mpe esila na ye talanga o seke eza nango mpe liso mpona nini mosusu nde nabandi ekoma moma lokomi motu mosusu onga nasala 6 mois nasala 6 ans mosusu esala nasala 6 ans naliaka biloko malamba te fumbwa balongola nini mposo mpe elekaka na bima babuto moko etondaka na elongi epui elongi eswaka nde médecin na nga ayutanga nalia lisu te nakutana na mwa mwasi wana ayaka mpona asala ye suki ntango osala postige mpona ye ndenge ezalaki nabangaki koyaki akozala sidatike
na botika courage quand on s'en dit madame faut pas la mafuta nini aisira te on a pour nanga ezali kama mafuta te tala naza boye naza na excès de graisse mais ça nzoto mikie naza na excès de graisse mabe tala so ndako betela nga lisolo na ye abina naza boye avocat na liaka te maki na liaka te paipa na liaka te pardon manteka na liaka te fumba na liaka te biloko ebele madesu na liaka te ngami mo juste au vivre ndeni nga naza mpe na domaine ya santé nayebisi ye nata biloko nyonso wazo yebisa nga aliaka te yango nde mutu eza bamolécule oyo ekoki koaide immunitaire na ye soki azolia to juste soro na ye eza nini nese pourquoi o non médecin apekisanga ntuka so nameki kaka ata lelo nga bimo sava nga na opesa mafuta naokabela mafuta na nga mo nasala yango jambo nasala yango kende pakola mais ti ozopakola yango kende kolamba kolia funu natindi ona biloko mibale na parmi légumes ya madesu nini oyo baboya madesu nga biliali madesu lia na funu lia mpe manteka na yo na lipa comme ça dans 2 semaines tokutana ake ale biloko wana azobanga ale biloko mena 2 semaines aye poso ezongi normal babiloko ebimaka wana ebimi te abi naosanti kaka moko naesi effectivement politika moko sukasuka esala nini esili ti toloba boye akoma kodiambo donc moi 2 semaines wana nalobaki yango mpona nazoki yango bana nga bonke donc nabandaki bongo ntana ye kokoma na moma moko namongi baclient mokosu nafandi kaka boye babengi nga bato auti bato aba Congo oyo babandaki bayeba biso masambwati mafuta dabisambwati nana biso noma mafuta yo te bapesa biso mafuta na yo mwasi na nga wana mobali ye moto yaki mwasi na nga azala bakashe azalaka neti azala po métissé azali na bakashe mais kaka mafuta no kaka ya liboso kana bapesa ye biso nini esili nde ndeko na nga na yango maotinda azwaka epa na yo nde bayelaka biso yango bato bamotungisa biso mingi tobi tosomba biso moko mpe toteka sans boîte problème eza te nasali bango mpe produit napesi bango namoni Kigali ebengi ngai este komobenga nga Uganda ebengi nga siko mafuta oyo ezalaka mutu nasaleli ezo bato babenga boye ndeni daso mutu apesi na nimero lubumbashi nde naye kosala keo nake limete nazwi neve na biso moko nazala mpe informaticien na biso sikwakenda poto nabi te tokomaka limete mpo nga na okoka nanga kosatisfaire bato nyonso te susi na nga mpe eza bato bilongi ebeba babonga azala mwasi azala mobali mpo oyebi mobali mwasi akoboya yo yaka likolo ya kalanda naza na petite sor nanga sikosi abala mobali mwana oya mpo akobala ye ntango amoni ayebisinga yaya mobali wana mwana ndime eza te moye mpena memelo ye eza te mpo aza na eta gazi nabi eta gazi abi tellement aza aventure abi yaya eta solide ngabi kaka yo eta gazi eta solide oji sezani abi so otali degré caché yo tomi yango caché tali oli ala koma mwana obenga ngo terme ekimi abi wana te caché wana mpena dabo moye otambola ndenge kozala te donc naye kotala baspect nyonso wana donc moto mosusu bakoma oboya yo na mbongo na yo kaka mpona te eposo ebeba nde abi bato wana kosatisfaire bango te nakende limite nakende alimite nakenda na moko ya baentreprise ya cosmétologie kaka na limite na bombi kombo na solola na bato na likambo na oloba soki bazolaa bakolandanga bakoyeba na sololi na bango bayambanga mpe bien mindele wana me na suka bayesenganga napesa bango $13,000 nabi $13,000 kwani mpo na lingai batielanga jésus est bon tomakwanzi babi mpo na marke na yo wana marke depose nango ya kombo wana nayesi yango yaya mpo nasaka 3 tours premier jour bayesinga nazonga deuxième jour tosoli na bango troisième fois nde barepondaka nga babi eza kaka mpo na marke wana bakotiela yabi papa nga moko nakutu mobola nananga na eloko te 13 na opesa bino na kozongo wapi mpo so na ye boye eza mpo susi na nga eza
napesa bino formule na etalaki formule na bomba ite napesa bino formule bino boza na mbongo na bino kosala bakantité ebele mpo boservir bato nyonso non seulement epa na biso même libanda mboka mpo na mindele mpe baposo naswaniaka bango baposo kuna obeba donc ezala mpona bato nyonso pour les mêmes produits wana napesa bandundu bautiliza yango ekendaka très bien mindele très bien donc eza mafuta moko mpona lobenga yango kaka eza kaka eza mafuta moko standard na tout type de peau epi eraparati nde yango nalingaki bango bazwa formule wana baétendre yango na bato nyonso mpo kaka bamabala ebonga bafiançai ebonga bafamille ebonga naisaka pa teni tant tozongi naisi bango naisika mivi andiamba leni na ye te bongo yo mo ozoluka mbongo ozoto ata moto akosoutenir yo te 13 000 $ opesa bango euta wapisalaka yo c'est par là que j'ai commencé nasali naseti lelo lokoma na niveau oyo tokoma donc bato ebele bapakola mafuta na yanga nayebi bango te donc produit réussi te bato bapakola yango nga moko mosusu tomonani te mpe nazalaka mpe te nasala yango mpe mpona commerce mpenza te nazalaka mpe na nini na motema wana te ke mutu mpo opesa ye mafuta fo afuta consultation biso consultation ezala yango kata oye bato baloba na me mama akulanga bi bato mosusu azozwa mafuta na ngai azosalela yango mbongo epa na ye azokosa bato ke ye moto azotraite bapoko me azokozwa mafuta na ngai nayebi na ngai me azozwa consultation ete mosusu azozwa $20 consultation moto ayeba bi $20 mais nga moko c'est pas mon lot tellement eloko wana na motema na ngai ezalaka te ya commerce mosusu kutu tosowaka na telefone o mama sesa otyelanga ntina kanga photo c'est démaquillé tya na whatsapp atie donc bato bazokobebisa bapona bango kurange bakoma kitoko menyanga oyesa bango lelo bakoma kitoko par contre bazomilukela problème tala elongo kaka nde naza boye nakanisi ntango olia kokuta nga na bongisi suki oyo na miso na napakoli faux de teint na miso na mais so faux de teint ni napakoli oyo nga mona sali nakati omona eboite na nga na nozo eza na sali yango d'abord eza poudre moko translucide na sali yango ekotika banzete oyo ya biso moko nde nasali lobi nini faux de teint wana nde naopaka ngai natie biloko te nasali camouflage te nasali toleri peinture te mais napakoli nde poudre kopaka nayo naza alors so nabi ke nase maquillage nasa maquillage ya soirée ou bien ya grand soirée kaka na baproduit na ngai nakobima très bien kolela na moment wana ezalaki nakotambola elongi demaquille te mais lelo nakoma nakobima mpe nake babiro mpe nasali mosala na nga elongi très ouverte na batika kotya biloko wana mpo conséquence eza ya mabe makasi nakanisi nakoti na extrait ya témoignage na nga kaka mpo moto azoutilize azobebisa mpo na ye naloba ngo kobongisa te mpo azobebisa mpo na ye atika c'est le bon moment ya korécupérer. Merci beaucoup maman na bandi téléspectateurs na so molandi témoignage oyo ndenge eza vraiment captivant et puis ye moko aza témoignage vivant moto akoya na nsima wana esimi te seke ye ifa keluka église papa vraiment natondi botondi soki lelo likanisi oyo elati nzoto eza mpo yo olobaki yango lokola jeu mais mama akangaki yango mpe epesi ye makasi ya kocontinue liloba nini oza nango ya kokaptive téléspectateur na biso lelo mpo tokomivaya kokóma na suka ya solo na biso vraiment naza na mingi ya koloba te moni nga ntango tobalanaka na ye nayebaka te kaza ya tentiro nga amonaka ake nalingi métisse po azalaka mpenza kitoko makasi pembe makasi mais par rapport à ndenge akomi lelo namona kuta eleki ndenge azalaka liboso oyo eza sikoyo teinture na ye naturelle epuis ndenge akomaka pembe wana nga na ye toza na écart je crois ba 6 ans mais akomi koapparaître lokola mokolo na nga donc aye kobomba ngo te kaka na baventure nayebisenga makula namoni foto okomobima mokolo nga alobaki yango kaka de lokola blague nzoka etravaillaki ye et à partir ya eloko wana epousse ye lelo akoma na niveau oyo tokomi c'est depuis 2006 hein? C'est depuis 2006 2006 nde totie sur le marché mafuta sur le marché
Donc eloko nga na koloba ndeka mama lobaki nzambe ndenga asala biso naturel. Alors ça ne sert à rien ya corriger nzambe. De kozala mwindu eza mabete. Kozala pe pembe eza kitoko te. Okomona pe mwasi mususu ya pembe. Mais soko tali par rapport ya mwasi ya mwindu kutaleki na ye. Ngana au conseiller batu bayeba ko garder pona bango naturel. Netinga be naza naturel. Comme naza nanga mutu ya mwindu. Mais na utilisera même mafuta na ye. Bana na biso ba utilisaka même mafuta. Mais soko tali mutu na mutu aza na teinture na ye wa botama na ngo. Toza bana mibale moko aza pembe alanda ye mususu aza mwindu. Mais tu utilisaka produit moko. Donc eza mafuta moko eza standard. Ekotika yo na pona yo naturel. Sauf que eko nettoyer pona yo. Eko pesa moins éclat moko ya kitoko. Ceux qui ba ride ezalaki, ba bouton ezalaki, yo moko ressentir différence. Et d'expérience mususu te ko vivre ngo au travers ba client. Client mususu asombi mafuta ke to ebaki situation na yete. Moi tanga ko ya mama oyebi nazali kutu na banduta. Nazali na banduta kande na pakoi mafuta banduta esili. Mususu mama tana nazali na situation boye à partir à wana nde to ko mona expérience ya mafuta oyo. Merci beaucoup, maman de votre soeur. Il le regarde à terre. Na ina le bakai le comment nazo lancer appel. Et le kwana na komi obligé au sala. Omoni biso toza ba entrepreneur ya mboka na biso. Tozo sala biloko oyo ya mboka toza biloko ebele na mboka na biso. Pe tona ba talent ebele. O soki ke ba tie biso pena maboko ya solo to ke liboso. Mais oyo ya mabe to sala ngo eza plus tozala na ba promesse mais tozala na ba réalisation te. Alors nazo lancer appel na mutu nyonso na kasi na auto episo na au début biso toza na école auto osala ke mukolo na ko inviter to na journée culturelle le 16 décembre. So na inviter oye oya okuta mwana ya mukie mazo sala tartine. O le tartine wana oke na tartine oyo mwana maternelle s'il vous plaît. Au sombi tartine oyo ya magasin ozwi tartine mwana na sali na biloko oyo ya biso omona ke tartine wana ne viki to kususu mwana primaire azana biso tozana ba rattrapage scolaire mwana mukie niveau 1 niveau 2 asaleli yo produit asaleli yo vin azwi microscope abani kosala recherche nakati ya vin eza na fermentation. Abani aussi leur recherche ba cellule nakati eloko nakati ya nini tu peux pas avoir l'idée mais moi na moki. Mais toza ni subvention parce que nous avons pas toza fondation. Toza na subvention te toza ba promesse même ba UNESCO ba comité biso mais nyonso kindaka. Alors to ebi na tozo placer nazo lancer appel. Tozo lobaki mutu nyonso a bonne volonté. Amoni ka ko akoyi ko soutenir biso to pousser susu. Liboso koleka. Aya. Parce que le seul mutu oyo to loba oya sunga biso ezaka Afrika.